na Londres, ba ya Ibrahim Kabila nyonso na Londres. Ba desordre silia na kokoka te. Exclusivité site pesa ntango na temps na Londres, mama Charlotte Pigeon, site oyo ezokonza ba site nyonso tu na minute oyo na monde entier. Site pesa ntango eye na biota kaka B-boy Eric Kabuya a confirmé soldat na Maroc, nayebi sur ce que site pesa ntango ntango no mpe ekoki. Mama Charlotte Pigeon azalaka wana likolo mpo nowe ekutu atinda pigeon ya kotala soki mbula esili. Donc mama Charlotte Pigeon, site wana pesa ntango na ta ntango nango mpe ekoki. Donc sans oublier biso tozawa kabebo yeyo toujours nsima artiste na biso tozalaka na ye, boyebi ye, Fabregas quoi. Merci hein, rien à dire, big up à tout. Sisema kabakuya kabakuya kaka kabakuya kabakuya e kabakuya kabakuya e kabakuya ya Ibrahim na Londres, kabakuya kabakuya e kabakuya mama Charlotte.